Basala tu bazwa misala bazwi misala te. Tala ndoki oyo. Ndoki asalaka courant na avenue ekende ntango nyonso yeyo. Olala na cabine nga na Ndoki alala na mbeto. Ndoki ata na poso ya nguba, ata likolo ya nzete, ata na nzete ya kombo, il suffit kaka alala na ye. Kasi asomi ngana onza ba tata na yo. Kasi tata na nga akufa na kindoki, soki okoza na kindoki. Eh, ndoki yo mdo bomanga. Ah? Mama fofo Asala nga makambo ebele. Asala nini? Asala nga makambo ebele. Naza mokolo na bota ye na yo. Na bota ye na yo. Mama eza na jour na kotia yo moto oyebi nga te. Na kotia yo moto. Omoni neti yo. Ndoki na loka. Wapi papa? Wapi papa? Wapi papa? Wapi papa? Na préféré na orphelin de père que naza na Na préféré nazala orphelin de père basunga ngai. Mpe mano mama zonga na kati. Bayebi nga nzaka maloni no te mpoli. Nasali nini? Oti fo nasali nini? Botana na loboko yo kende ya Brazza. Makanisi na ezalaki a te. Nga nzaka maloni no te. Nga tata na buti yo. Tata buti mwana. Eza lokola Joseph. Joseph aseni. Joseph ntango ayo obuta Joseph. Wana verset nini? Na 265. Un pierre okamati na un pierre okiti na 265 na oyi na 3 1 2 4 5 Osisa pierre mobimba mpo okende na 2 Thessaloniciens. Oui. Soki oke na 1 2 3 4 5 olingi na 6 mpo oyi na 265. Cherchez le trouverez eza na verset ni balobi yango mingi pa miyibi. Ouais, eza facile. Eza na Habakuk. Habakuk. Okamati Habakuk 15, 12, 18. Cherchez le. Cherchez, vous se sauverez, ouvrez et ouvrira. Ah, wana Bible ezalaka moto azoyebisa Yesu. Elizabeth la Bible azalaka nani yango? Elizabeth. Elizabeth azalaka mwasi ya Eliot. Eliot. Eliot ntango ayokamata Elizabeth. Yoka Maria na Elizabeth bazali ba camarade pure. Nga nayebisi yo. Maria na Elizabeth bakende naza ba camarade na ndenge nini? Banova na kote moko te. Bazalaka kote moko. Eza lokola nde tozali awa na Congo ti. Maria abandi ovanda na Kisenso. Na Kisenso Elizabeth sikoyo wapi? Elizabeth abandi ovanda na Imbantie. Ah. Bongo Joseph amona nini? Joseph azalaki mwana ya Kingakati. Eh. Joseph azalaki mwana ya Kingakati. Maria azalaki mwana ya Kisensu. Eh, Elizabeth. Elizabeth azalaki mwana ya Kimbanseke. Kimbanseke. Eh. Eh, nani sutu wana? Maria azalaki mwana ya Kisensu. Eh. Si expliquer nga ndo expliquer nga. Maria aza mwana. Eh, Maria azalaki mwana ya Kisensu. Yo, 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 yo. Nyangalakato. Nazala na kombo, kombo na nga Nyangalakato. Yo, oza na komono boye oza sans graisse na nzoto na kamwa babuto eutaka wapi? Yo oza graisse oza liberté liberté ezalaka na nzoto na nga. Esi. Tika osimba te luba. Mais teya mwana na yo. Eh luba. Omoni kozala imbécile na vie eza mabe. Nani imbécile? Kozala couillon eza mabe. Yo nde couillon. Kozala maniocre eza mabe. Yo nde manioko na fufu ya masangu. Fanda wa. Yo. Tata azali osobanga nini? Yo. Tata azali. Etala fanda na papa biso. Kwa pesa na osoma fanda na tata na yo. Tala tala oyo. Tala mwana oyo. Oyo na nini? Tala mwana oyo akotami na mibange oyo. Yo botami na Mama ne mobange, tata ne mobange. Mama no jeune fille osala. Bano balokota. Yo bazola na kati ya boutique bazola. Tala bango ndenge azalakisaki atanga te. Tika makambo oyo ekosila te. Esila te. Misisa mwana oyo. Misisa. Misisa nga kala kwa nzeta paipai. Kasi okuti nga na jardin botanique. Yo. Nakofila bino fimbo ya maloba bozela. Obundela mwa mwasi pwani. Bundela moninga na mobali. Bundela moninga na mobali ye wana. Yo, Antoine Misisa. Antoine Misisa. Aboti bana. Ah, papa nini boye ko? Nini yango? Nazobeta ye. Mais problème ya moninga no mobali ye wana. Jérémie, zela na zela zela na Papa koloba buzoba. Oyebi matama na so abela nini? Abelaka nini mpo bomelisa ye mungwa yango ya matama minene. Anaja na kalamu kaleso na etioli sikoyo kaleso nde evimbaka. Makambo yo oloba mpenza yango wana place toswana. Wana matama. Nazomona bi eza place toswana moto oloba. Bomelisa mwana nini abakoa matama minene. Yo balesaka yo nini mpo okauka ata nzoto lokola ba refugee. Tala mwana oyo. Zela na Omona eloko te. ozobimisa sola nini? Yo makoleka uka. Yo. Yo makoleka uka. Yo. Papa, bakokanga mwasi na nzoto. Tika mama Telemi na yo. azobunda na tata na yo. Ezosi. Tetu Ezosi. Ah! Ate! Ah! Mama zonga na boye mama. Bolole. Yo mpe kota Yo makoleka uka lokola badruma papi kakol. Yo bakolesa ya Oyo kovimba basimba. lokola bamemo na kwado. Eh. Yo mpe bamemo na kwado. Ezosi. Mwana balokota. Yo mwana basomba na boutique lokola bisco za Moyibi Zonga akata kuna olingo ba basimbaka. chaîne Yo. Yo, Jean. Ba fleur lokola ba rideau Jean. ndako ya mindele. Yo Mama bilamba bamba orange ye. lokola bata renaissance. Ah, tika simbaka na beta ye. Papa. Tika simbaka. Papa beta ye na Oyebi ke lugambo so osimba aza mwasi ya motu. We mobali. Tika simbaka na Soko beta. omeli ya korono ya komela oza kosimbaka mwasi ya motu. Tika simbaka na beta ye. Papa, Tika toki. simbaka. Toke esili tokei. Te, tika simba na beta ye. Papa kima. Omoni. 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 Tika simbaka. Papa tokende tokota na lupangu te o. Jean, omoki ndumbano eh? Omoki ndumbano nde ozosala mobali bato sina mabanga. Nasali yo nini? Mama tika na oya omema ngambo leta azali. Nazobeta ye. Obeta ye pwani o. Tika simba na Omoki beta ye. ndumbano eh? Ndumba. Kota kuna te. Ndumba mama. Ndumba mwasi. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Bourgmestre azobenga ngai butu moi mpo na likambo ya lipango moko boye ezala te ya bana oyo ya mikie bapesaka loyengre me batata ya mikolo babanda kotiaka makelele butu ntongo pokwa. Ngai nazopema te au juste quartier oyo ntango bafondaka yango lozala te obaye te Nabayelaka bongo. Na lage na yo oza na lipangu te, locataire lozoya kotia mbrillema na quartier oyo. Meme voisin oyo lisusu aza na lipangu te. Loza bamikolo conscience. Papa, biso toza na terrain na biso na biso. Mama na ngai likambo nini? Esika otongi na bino mpe eza bibwa. Eh, papa Mafokele Jérémi, ngai bourgmestre apesi nga baka sable, nalingi alubi ayeba nini oyo luwelaka. Wana bourgmestre. Loza bamikolo, bamikolo ya lelo te. Papa, pardon eh? Bandela zongo mwa mokesima po ntango okoma ekotana nalalaki. Kozala mayele te eza pasi. Mama no mabodo. Ya yo moko papa. Mama na ngai. Boye. Papa, mayele te. Papa. Nani mabodo? Nani mabodo? Mwana mobange. Yo nde mabodo. Nayebi wapi papa kombo bapesi nga. Papa Lipango, chef. Un instant. Ayokoka. Eh, nalingi naluba boye lolubi me lolubi eloko te kwani lozoluba me lozoluba te. C'est ça. Soko nga nalingi naluba ntango lokanti para nga na fani nazoyoka bino. Para nani? Para Paul. Parapole. Otamba mama elema. Te, parapole te. Nakanti parapole te. Nakamati pitrato mbami na darasi te. Eh, ntango azofinga nga mabodo nga mina fingi mabodo mama na ye mabodo tata na yo mabodo Akufa. banduku na yo. Mama. Oh, oui. Ofingaka mama te. Epani. Obasakanaka na mama te. Ntango ya fingi azali mama Mama te. oke wapi? Mama. Mama oke wapi? Mama. Mama oke wapi? Nazotia yo sikoyo. Ah! Mukumba nini? Nazotia yo. Boni boye ko mukumba nini? Tika nazotia yo. Tika natia yo. Ayibaki naza mobali. Eh, la. Eloko nini ozwa kuna? Eloko nini ozwa kuna? Eza na eloko te. Baba. Oya kofinga ngai ya tata na yo. Oza papa ya mokolo. Mwasi oyo osakana na Likabui. Soko ameki bete ye deku akozwa. Zuba mwana. Oye kosala nini awa? Zuba ya mwana bukinga suli. Bongo awa tozosala nini tata na ngai tozosambaka makambo. Bonjour mama, bolimbisa ngai Moto mpo azokola ozali monte. malamu te. Papa, ka nde mabodo ezoloba mawa yo elicu na mabodo ya mobali. Sika tata na ngai, yo oyei na mwana Mabodo nini? ye. Ah, tozosambaka makambo awa. Toloba makambo makambo so tosolola Te. tokosola yango après. Oyo eza mpire te, pauvre moto azalaka na besoin na bango epe kale. Oyo ezobenga mpire wana azali mwana moto oyo abotami na maternité oyo tata na ye azwi ta atie mokombe mpe ya mama mwana abotami yoki papa eloko ngai nayeli awa. Ampiri nde mwana. Oyo mwana na ngai. Ye nde mwana yo. Mwana na ngai na Oza na makila mabe. Merci. Na quartier na ngai mpe na- Abima mpe na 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 miamu na yo bien abima na. Biso tobengaka bango Abima ngai ndenge nabimisela ye. Yo obimisa ye. Merci. Na matrice na yo. Papa, mwana oyo bozomona azali mwana oyo ngai naboti. Ndenge pare nyonso abutaka mwana. Nazwi yeyo yeyo. Mwana na ngai azali mwana moke. Na mene bankete, nsalili bankete, mwana oyo aza na mwasi na lupangu na bino. Tata nzambe awa mwana mwasi ya moke aza te. Mwana oyo aza lokuta ta madusu adolo lokola bili ta madusu. Ngai kusoki Yo nde na mwasi Yo oza na mwasi awa. Lakisa lopango mosusu awa oza na mwasi. Ah, basi mwasi te me basi. Awa na lopango Na awa. lupango oyo. Yo nde na mwasi awa. Mkubwa. Wana yo joloba bato oyo bayaka koya omoni bana oyo bayaka awa bana ya ba Rihanna Domingos mama na Kiriana bebe Mvwandu yango ya joloba basi bango bayaka bakonze Na na basi ya parce que bazoswana awa bazoswana mpo na ngai balingi kowelela kowelela kowelela. Ngai di quartier eloko nayeli na lipango oyo yango wana makelele bourgmestre abengaki ngai ntongo midi pokwa yango alobi bazoswana mpona baza na oza na basi na lipango oyo. Pusana boye eloko yaka zala sincere, zala pe Oza clair. na mwasi awa. Ngai nazali chef de quartier oyo nazalaka likambo na gauche te na droite te. Lakisa mwasi basi oyo babundileko yo mpo etiaka desordre epai ya batata ya mokolo baza na kati ya lipango oyo ntongo midi pokwa. Lakisa lelo. Mkubwa, ngai naza na lipa na yo. Papa, Alo, lakisa ngai basi yango oyo ezolobela ngai. mwasi oyo ya liboso. Yeyo. Yeyo. Nzambe Yeyo. na mobali oyo makolo lokola mpini ngolo. Yo oza Lobi na tozalaki bute na ye moko. alobi, lobi tozalaki na ye na cheche lobi na ye. Nayo Ye nanga ko. ikunduki moko boye. Mama boni boyi. Emoro yo bakende kolinga yo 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 mpo jo basi yango pede. Soki olakisi mwasi ya liboso, Nzambe wapi ngai ya nazoka. mibale? Ya mibale. Ye. Hey! Mwasi ya liboso na- Ya liboso ye. Sika sika bino bojo oswanaka awa nde mpona bino mibale mpe epandikile. Balandelaka nga mpona nzana oyo. Zela. Oyo moto. Bazalaka yango Na songosi bango babumba na kati. Marisha bano bakemba lisu nye te bango babota nye. Essentiel. Olandi nini? Oyo aleki na ngai tata na buti yo. Bojo oswanaka Oyo mpona. akokukata Eloko yanga. oyo. Mpe ya tata asangisi. Epi eza mpo na ye moko.